Bonjour, bonsoir, c'est l'honneur à laquelle vous allez me suivre. C'est votre humble servante Vinicia, femme noire, femme africaine, pièce contre pièce. Tolobi et bah supporter bah gangi tout ça ma carte en passe ti nati tout ça contenu et musala kaka ndenge et zalaka sans plus tarder tout ça déjà ou ils a déjà environnement ils a déjà avenir y a mon aîné ici qu'à tout zali donc moto capena ti nati na carte à l'opango quoi bozomo na binomoko et mon pandi ndenge zaleli bozomo na bah voisin bah tongi bah clôturé et na mon pandi dimo susu bozomo na bino moka ndenge ezale linde tolobaka ka yo moko ka mutu osani ni opesa e valeur na esika na yo oyopena yo ozaleli lopango yango yo ebandi juste esika clôture oyo ezali esika juste clôture ezali coin wana yango ezali pe eke ko suka ti na suka ya kol wana kuna obozomona na kati ya bilili donc lopango ya ngo oyo lopango yango oyo ezali na ndako ya chambre salon ezali na ndako ya chambre salon ezali na ndako ya chambre salon yango wana ndenge bimi na bilili na kati ya lopango toza deja toza na kati chambre salon yango omoni eza bino moko ndako pena ya sika donc batongi yango kala mingi te lopango ezali non clôturé kande bozomona lopango ezali na placement ya bien ezali plat courant ezali mai pe ezali courant ezali mai ezali et ba voisin bango e wana kuna na sima ba voisin bango wana bazo tombola malgré nanu ba cheve tema bazo continuer bomoni bino moko eza cha étage oyo ezali kotongama na mopandi wana bomoni donc mopesi yango oyo uza na facilité ya kotonga toilette ya kotonga penza balobi awa bango prix na bango ba tie yango 14 000 à discuter. Babi 14 000 au beti masolo lopango yango yo. Bomoni bino moko babi 14 000 au beti masolo. Babi zala prancheuse, zala connecteur, zala scotcher. Donc wela c'est le temps yango yo. Balobi lopango yango yo ndakute. Oyo balobi 14 000 au beti masolo. Ezaka ka likambo ali solo ya mosombi na moteki likambo mosombi na moteki e lopango ezali ko mesure 11 mètres lopango ezo mesure 11 mètres sur 14 11 mètres sur 14 babi 14 000 à discuter donc biso tozo benga karabino ndenge to mesana na kati ya la personnalité TV ko benga bino babi 14 000 au beti masolo losoza na 12 000 ozui esika soza na 12 000 ozui esika waneza bapesinga deja prix balobi prix ya suka yango wana doyo pusana betaka masolo biso toza ensemble na bino ya pas de souci toujours tozo continuer musala ti na ti na kati ya la personnalité TV zala brancher musala ezokoba ezo continuer na kati ya mpasa na kati ya mpasa toujours donc bozomona deja ndenge ezaleli ndenge o ezali esika na telemi ezali avenue principale eza avenue principale ndenge kaka tolobaka motuka ti na titi na kati ya lopango donc motuka eza na facilité ya kokoma directement esika oyo yo ozali esika oyo lopango ezali bozomona bino moko environnement ndenge ezali terrain ndenge ezali donc lopango penza ya ezali lopango ya bien en tout cas baveni na bango ndeka nayebisaka bino ezaka baveni minene donc baveni moko ya minene penza motuka eza na facilité ya kokoma ezali na facilité
ya kokoma donc uzomona binomoko uzomona binomoko ndenge zali uzomona donc bato bazotonga bato bazosomba bato bazotonga environnement eza ya bien donc tozokota ezali nango lopango ezali non clôturé eza terrain vide tozokota po bomona toza na kati ya lopango déjà ndenge na baki ezali terrain vide eza non clôturé lopango ezali ko mesurer 10 mètres sur 25 donc eza moulai eza penza moulai 10 mètres sur 25 10 mètres sur 25 yango ebandi juste na bakol wana ekeyi pe eke kosuka juste na batolo na bakolo plutôt au bomoni wana esika nzete ya paipai ezali do lopango yango yo lopango yango yo lopango eza monene lopango eza penza monene lopango eza monene tozotambola bomoni bino moko lokola ezali terrain vide mwa bapondu baloni ezali pe na fondation bomoni oyo ezali na fondation donc babandaki déjà kosala fondation ma batiki donc ezali kokende bozomona bino moko ndenge yango ekeyi ekeyi ti na suka eketi na suka suka na yango yango wana donc suka na yango yango oyo ndenge tolobi yango ezali 10 mètres sur 25 donc 10 mètres sur 25 nzete oyo ezali na kati bapondu ezali na kati donc ezali na yango inachevé donc eza na inanelo côté eza juste na fondation au bomoni ya moku oyo fondation oyo yango nde ezali babalinga ki babanda kotonga mais eza terrain vide toza toujours na kati mpasa donc bobeta bita libanda te boza peza pete ozala toujours ensemble na biso balobi awa babandi yango na 12500 à discuter babi 12500 à discuter car ndenge tolobaka eza likambo ya lisolo ya mosombi na motiki donc toza mosika penza te mutukati na kati ya lopango ekokoma bomoni bino moko soko tongi oza na facilité ya kotonga o clôturer pe otuki espace oyo mutuka eza pe na facilité ya kokoma mutuka eza na facilité ya kokota na kati ya lopango obombi pe mutuka moko obombi pe mutuka mibale vraiment ndenge bomoni bino moko voisin azali en tout cas biso tozo benga bino tobizala branché zala scotché zala connecté kolinga te ba supporter ba ganga c'est le temps do ba supporter non ba gangite yo yebela en tout cas biso tozo zela bino maboko kufungwa mala kata Kinshasa tozo zela bino maboko kufungwa mapenza donc bopusana penza bopusana bozala branché bozala scotché connecté biso toza ensemble na bino karandenge tolobaka on est ensemble y a pas de souci on est ensemble y a pas de souci donc zala branché zala scotché biso bongo na bino donc yo pe bongo nanga biso bongo na bino biso tozo samo salati na ti to bengi bino to lobi en tout cas c'est le temps babi 12500 obeti masolo pusa na koma biloko tozo lakisa bino yango ezali ya kokangama donc ezali 3 esika moko el boso bomoni terrain vide ya mibale yango yo ezali déjà na ndako ndenge bozomona bino moko na bilili eza vraiment na ndako yango ebandi juste esika boutique wana ezali sika boutique ezali sika bato bafandi ekosuka esika bato bafandi wana na boutique donc yango ezali esika ebandi ekosuka juste esika nzete oyo ya paipai ezali yango ezali esika esukeli eza pe non clôturé eza na ndako o bozomona wana eza na ndako donc aza voisin ya terrain vide o tolakisi bino eza na ndako ndako ya monene ezali non clôturé
toza libanda, tozo kota, poto tambola, tobeta masolo kandenge ezalaka zala branché. Toza na kati ya lopango, toza na kati ya lopango ndako yangoyo, oyo bomoni na bilili ndako yangoyo. Ezali ya kosangana juste na boutique, ezali kokangama obumoni ezali boutique. Awa ezali ndako. Donc ezali ndako munene, ezali ndako ya 3 chambres salon na cuisine. Ezali ndako 3 chambres salon na cuisine, ezali na boutique libanda, toupe maison libanda. Yango ezali ko mesurer 10 mètres sur 20. 10 mètres sur 20. Donc ndako ezali na carreau, ezali na plafond. Dengi bozumona donc ndako ezali na carreau. Ils ont un plafond. Ils ont 3 chambres, salon, na kati, na cuisine. Ils ont une toilette libanda, batonga. Ils ont une toilette libanda, batonga. Dengi bozumona bino mona bilili. Ils ont un kwamunene. Ils ont 10 mètres. Le pango est 10 mètres sur 20. 10 mètres sur 20. Ndenge bozomona donc azali voisin juste il y a terrain vide ototi kolakisa bino beza biloko misato esangani eza na même avenue ilandani 1 2 3 donc kala mingi te bozomona tozokoma na 3e pona kolakisa bino toujours balobi bango awa bati 35 000 à discuter donc 35 000 au beti ma solo toilette yango wana na douche ezali banda ezali batonga ezabatonga wana ezali juste sima na sima ndako ezape na ezali na sima eza na porte mosusu eza na sima bomoni bino moko donc ndako eza penza munene ezape na espace na sima donc espace na sima ezali bomoni bino moko ndenge yango ezaleli donc moto kozwa ngo uza penza na difficulté makasi te pona ko clôturer po eza déjà na sima eza déjà na clôture donc osa clôture ya mopanzi et puis na ya mopanzi wana kuna allez outier portail babi 35 000 à discuter ezali kamboli solo babi ezali kamboli solo donc yo pousana beta masolo kuzwa pe makambu beti masolo de tobi e yo poser problème e biso tolakisi e tolakisi bino yo poser problème e solution e ko utakaka na maboko ya bino mibale na mosombi na moteki donc solution e ko uta e pa ya bino mibale tobi pusana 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 boko taboko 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 tantuka la personnalité TV et ensemble na bino bomoni dala ndenge batonga dala toilette tantuka batonga yango pe bien batonga yango bien donc toza ensemble na bino ya pas de souci avec votre humble servante Vinicia pièce contre pièce et donc lopango yango yo tola kisi bino tobi bozala branché bozala kole serré biso na bino ezaka bongo tozo continuer tolobaki tozana na biloko misato esika moko tozu deja mibale oyo azali voisin ya terrain vide voisin terrain vide otobi 12500 a discuter doye bakangani pe na bakangani bakangami bango misato esika moko terrain vide azana katikati ndi mtakaboli donc awa ba kangi ba awa liboso ezali na ndaku na katikati terrain vide na mopanzi ezali pe na ndaku ndenge moto na moto asombelaki esika na ye eza lopango munene ndenge bozomona ezo mesure 18 mètres sur 30 18 mètres sur 30 ezan munene ezan non clôturé. Donc, tu as déjà na kati pour nous lobater que haut tu as li banda tu as déjà na kati limite ezali esika kolwane ezali esika kolwane ezali yango e continuer e kei
limite na yango mosusu ekosuka juste donc ndako obuzo mona o yango ezali limite ya suka ya lupango tozokota tozokota tozana kata lupango tozana kata lupango lupango munene terrain ya munene terrain munene ndako yango yo ezali ndako ya 4 chambres salon. Ils ont quoi 4 chambres salon, ils ont espace munene, ils ont facilité ya ko tonga lisusu ya ko bakisa bandako. Donc ils ont facilité ko bakisa bandako so pe liboso e kakayo. So pour ko tia mopanzi e kakayo. Donc ils a penza et lupango ya munene. Ils a lupango munene ndako bomoni liboso, ils ali ndako ya 4 chambres salon. Il y en a 4 chambres. Toujours poussana. Malembe, malembe. Ah, balobi. 20 000. Obeti. Masolo. Babi 20 000. Obeti masolo. Mais masolo, il y a moussika penzate. Masolo, moussika penzate. Donc, solo, li moua mouki. Babi 20 000. Obeti masolo. Le pango eza mounene. Bino mouro bo mouni denge le pango. Izaleli. Le pango eza mounene. Le zapé nandaku ya munene obomoni ezali na liboso na bino bato ozali kolanda biso na la personnalité TV donc ezali ti na sima ezati na sima espace ezati na sima espace akotonga ba toilette ezali donc ezati na sima limite yango wana sima yango wana ndenge bomoni Nabilili. Donc ils allaient m'apprendre au misato et kangami. Y'a les bossu et mi balé. Né misato mes amis ont tout mon côté. Ils allaient bateau na bateau. Donc on a sombi n'endigne n'anga n'azoteka. Voisin pas sombi azoteka. Donc ils a juste une coïncidence n'desali que tokuta na eloko ya boye misato mbala moko. Ils allaient kokende balobi awa 20 000. Obeti masolo 20 000 obeti masolo donc tolobi et kota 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 zala branché zala scotch zala connecté na kati ya la personnalité TV oh, zala jamais desi on est ensemble il y a pas de souci zate biso tinati et biso bongo na bino tozo salara musala pour tozo bouya ba supporter baganga donc biso musala tozo sala toujours dans le pango ya ngo oyo et pour na ko rappeler balobi 20 000 obeti masolo donc obeti masolo 20 000 obeti masolo bomoni bino moko lopango ndenge ezali donc biso toujours zela bino toujours maboko ya kofungwama tous ensemble na bino car ndenge tomesana bosala bongo atuka biso tuzawana. Merci, y a trop na bino nyoso bandeko balanti à la personnalité TV. Merci na ba membre soutien la personnalité TV ambisi bazabakana ya mo général John Kimbambu badiva ou soudia gi voix mama boko bank na kata London City Arlette Matoko liswa nzambe et bino yango wana ba merci y a trop ba merci y a trop na bino nyoso obulanda ka la personnalité TV. Merci na ingénieur metintima azala qui na sima ya caméra pour na kozwa ba image ya bien mokona lelo obomoni na kata mpasa pe sans oublier mama Doris Lema mère boss à la personnalité TV en tout cas ba merci ya trop biso musalati nati tozoko ba kaka don ba supporter ba ganga na bango biso tozoko ba toujours musala et biso na bino bongo. Personnalité.